Biso bolamuki bien na bolingo nkolo Yesu toyebi bino kaka recette oyo tolambaka biso nyonso toyebi recette na biso ya soso ya kotumba pour gagner le temps. Soso na biso na sukoli na longoli basalite na nga nyonso na soigner yango. Sikoyo nazosopela yango mai ya moto mpona koevite ba formol. Mai ya moto ya biso totobisaki yango tozosopa na soso na biso mpona koevite ba biloko yango ndenge ekoma. Sopi na soso na biso mpo mwa ba couleur ya mabe elongwa. Sopi na soso omoi ndenge ezopesa couleur donc sopi na soso na biso mpona kolongola mwa couleur oyo ya kitoko te na soso na biso epesaka bien. Tosukola yango susu après tobanda susu epise. Napesi lisusu mbote na bino nyonso bandeko oyo bokozwa okopesa matoi bokopesa misu mpona kolanda bolanda ndeko na bino ya mwasi na oyo mokie nzambe apesi biso mayele ya kopartage mpe na baninga. Nga soso na nga souvent natika oyo te na kataka na kati yango namonaka vraiment importance na yango te. Nalongoli yango nasukoli soso na nga bien soso na nga nasukoli yango bien napose sikoyo soso na nga liboso na plateau. Déjà nasukolaki yango déjà bien avant mais nazelaki mpo tobanda tolamba na bino elongo nasopela yango mai ya moto ya kotokisa mpo baformole oyo batiaka na soso ezala te. Soso na biso ezala sikoyo na bwa malamu. Alongoli mwa bamafuta oyo nalakisaki bino tosopelaki yango mai ya moto tolongoli soso na biso yango tosisi kosukola yango bien soso na biso yango oyo topose soso na biso bien na plateau. Sikoyo tokomi na ngonga ya koepise biloko na biso ndenge tobandaki. Mwa bamai ndambo evandaka so bosukoli misuni na longoli azongisi. Toza na céleri na biso yango oyo baepisi na biso tosala. Toza na poireau, toza na muscade, toza na paprika, toza na oignon rouge, oignon blanc, toza na jumbo na biso ya ngombe, toza na jumbo na biso ya mibale aroma ezalaka presque na baépice nyonso. Mais pour gagner le temps épice na biso eza déjà mixé wana nalakisi bino non mixé oyo eza mixé déjà eza déjà prêt. Donc ai na biso yango oyo eza déjà mixé. Aroma na nga na jumbo na nga ya ngombe bœuf yango oyo plus paprika na nga sangisi yango na sel.
sel nanga nasangisi yango na muscade. Muscade na kati na mélange yango juste po ezwa goût moko. Avant atia épice mosusu na banana kotia mélange nanga paprika, sel, muscade. Yango nde na banana kotia na poulet nanga. Mabuko nanga pesa propre. Nazwi nasopi na mpona kota épice nanga oyo eza na très important na kati ya poulet nanga. Bon tuna ndeni poulet comme rouge mbala moko. Nazopakola mungwa, muscade na paprika nanga na soso. Nazokota ba bisika oyo pende eza important na musuni. Soso nanga ezwa déjà couleur. Soso nanga na otumba na tomate te. Ponga pe na nga soso ya tomate te mais na kolakisa bino ba plusieurs modèles ya soso ya kosala soso comme fumé. Ya kosala soso ekoyambala nsima soki nzambe alola pesi biso na bino pema na bomoi oyo nde kolona nyonso. Nazozwa temps ya kopakola soso na nga bepisi ndeti nazopakola mafuta na nzoto. Tourner soso na nga. Nazozwa muke nazopakola soso na nga ezozwa mbala moko couleur. Nazwi deuxième poulet. Nazwi deuxième poulet nanga. Napakoli yango épice nanga. Épice nanga nde laisse bino natie paprika, natie muscade, natie na sel, mungwa oyo mungwa normal to sela natie. Quand on a silisi osko ezali poiron nanga na tangawizi nanga na ai nanga na tangawizi nanga na mixaki. Mais sikoyo naza pe na besoin kotia poireau te. Nazofinaka juste jus ya poireau nango na mixaki na céleri. Juste nazozwa kaka jus nango mpo naza na besoin ya poireau te. Naza pe na besoin ya céleri te mais juste kaka nazwa goût nango. Mais tangawizi nanga nde naza nango besoin. Tangawizi nanga nazwi pe ai nanga ndambu natie. Nazwi pe aroma nanga on essaie bino na aroma jumbo na aroma bœuf na sangisaki yango na bati likolo soso nanga. Pour deux mélanges oyo epesaka mwa goût moko su kitoko parce que so oteka aroma eza plus banso azala épicé na poulet na goût ya poulet eza na pe mabe te mais nga na mona goût ya poulet bimisaka plus goût ezaka eloko moko mais soko sangisi goût ya ngombe na poulet esalaka plus de saveur lisusu. Donc ozomona nazopakola pene épice nanga. Nazopakola nazokota na épice nanga po soso na biso vraiment ezala kitoko. Nazopakola épice nanga. Nazobalola épice nanga. Nakobakisa plus de ail po ail eza pe traitement ezosala biso bien. Plus de ail na poulet nanga. Tokotika yango evanda mwa ngonga bepisi na biso ekota wana tokoka kopesa bino suite ntango tokokontinue totiango na moto mpo nga nalinga so nasali boye na kosala lobi ou alors na epise na ntongo na kolamba yango na pokwa mpo baepisi na biso mungu ekota na mikwa soso na biso vraiment ezala goût. À tout de suite. Maintenant soso na biso na lakisa bino na episaki yango oyo na totumbi te omoni couleur soso na biso ebimi soso na biso totokisi omoni couleur soso na biso to episaki yango oyo
sikoyo nazolinga natia na four natumba ebongo na présenter bino ndenge soso na biso ebeli yango nazongisi nasisi kotokisa yango naza ko préparer pe soso na oboka likolo soso soso tozosala ensemble ntango nazobimisa soso na four tozosala soso ensemble na bino soso na biso ebeli. À bientôt. Sikoyo tokoti soso na biso na four tokangi soso donc sauce na biso tosali kaka na huile na biso oyo totokiselaki soso yango nde tozwi oyo nyonso huile ya soso ebimi tosali yango sauce na matungulu na céleri ezalaka juste sauce claire donc yango matungulu na biso tozokalinga kala te tozobimisa soso na biso na four bokomona ntango tokobimisa tokolakisa bino nakosala yango oyo omoi ndenge ebeli elembi makasi te pete vraiment te sauce na biso ya matungulu na biso na céleri oyo nalakisaki bino yango ebeli sikoyo nazolakisa bino soso na ngai pe soso na ngai bomoi ndenge eteli soso na ngai pe ebeli sikoyo tokomi na ta yango présente bon sikoyo nazokata mpo nasala garnissage na présente bino ekomi prêt ya kolia saki nde tomandaki na bino poireau ail muscade caprica aroma jimbo aroma na soso na biso tosukolaki yango na mai ya moto totokisaki yango mai ya moto etoki makasi tosopi mpo elongola mwa bagu wana tosilisi totokisi soso na biso tolakisaki bino ntango totokisi couleur na biso epesaki tokoti na four tolakisaki bino sikoyo résultat ya suka ya four na biso yango donc soso na biso ebeli sikoyo tokomi kotia matungulu na biso donc repas ekomi prêt donc bamama bomeka bozala desi te. Bon appétit. Napesi mbote na bandeko na nga bana notre père matin na prière. Napesi bango nyonso mbote bandeko na nga nyonso kati na Yesu tomataka na bango na prière mbote bana bostra. Napesi papa Dodo mbote. Napesi ya mami Maele mbote. Napesi famille na nga Lenzi mbote. Mama Christine Couder, Mama Liliane, Marie-Claire. Mbote na famille na nga Mobimba. Ma petite sœur, ma nièce, ma copine Igeti Lendi. Napesi mbote na bana na Nzambe nyonso. Napesi mbote na mama Hortense na Paris. Nzambe apambola bino. Recette na biso ya ngoyo. Le début jusqu'à la fin. J'espère que na bombelo côté. Na salaki pe ngolo. Mais prochainement, tu auras l'angolo le début jusqu'à la fin. Donc, ngolo prochainement, on aura la bino en détail. Le début jusqu'à la fin, tu peux partager la bino. Mais pour na lelo, recette na biso ezaki kaka. Poulet, yango, to bandi bana le bande to lami na bino. Si to komi na suka, mbote mingi, nzambalo la bomba biso. Asala biso subolamu, soka pesi so pema na bomoy, to kokuta sou prochainement. Mbote de maman bio. Ça c'est maman pain de vie. Bye bye.